Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, topesi merci, merci ndenge tobengaki toya tozala ebele totosi likambo wana esalami toye ebele makambo nyonso eleki awa Moto azali mopaya te. Ndenge ba papa bazalaki koloba na biso ete bato bakoya, bakowuta epai na epai, mokili mobimba ekoya na Nkamba. Biso nde tobanda koyamba bango. Yango papa aza koloba bolingo mibeko pe misala. Nzela si efongwami. Mpo na nini ekipe oyo ya liboso eyaki Balobaki na biso te tokeyi kozwa bango baya na nga balobaki bakosala un mois bapaya minene minene bakoya yango mpe emonani likambo oyo ekamwisi mokili mobimba. Na tata oyo toyambaki awa. Ye moko ntango aye alobi ah, nzela ya solo yango oyo. Tozalaka na mabe na biso kasi tobombi yango, tolakisi kaka bolamu. Biso tolingi bolamu wana ekontinue, ekontinue be ekontinue te. Totika mabe, bolamu ekontinue. Bakendaka exemple moko ya malamu, balobi meme bana mike baza na primaire lobi bayambaki bango kitoko. Na ekolo ya Ngombe Nsuka, bana ntango bamoni ke ba jeep euti na Mwanza Kienga eza koya, bafukami bango nyonso. Bango mpe bakanisaki peut-être biso toza na kati, mais bana mike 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 bafukami. Tali bamoni biso te, mondele ekiti, Bakimi mbangu bakei koyamba mundele meme kutu kosimba bango na bilamba. Mundele akamwe bana boye. Ntango amoni bakoni na biso mikoni na biso alobi ah, toza na devoir ya kosala, tokende tokozonga totonga baklase ya bien. Wana nde bamindele Ba conditions eza malamu te. Esprit ya kosalisa ezali. Bayebi ke mokili mobimba bakoya awa. Nombre bango bazalaki bato na bato na ba pays na bango. Likambo ya kitoko balobi Tozalaki koyeba te sikoyo tomoni. Sango oyo ekende na mokili mobimba. Ndenge tozalaki awa, bazalaki awa, tozalaki en direct mokili mobimba. Mpe bazalaki ko surveiller nyonso tozalaki kosala, baza komona. Ye pe aza ko repondre bango. Tosololi makambo ya mabe te kasi ya malamu ndenge ba papa bazalaki koloba na biso. Sikoyo bazotalela nde biso. Bapesi promesse ke bakowumela te, baza na nzela baza koya. Biso ba pasteurs. Biso batambwisi, batambolisi makambo ba mabele, tobatela ba mabele. Mikanda fo ezala mpamba te, banzela esi efungwami, makambo mingi bazoyela biso ya kitoko. Soki bolingi epa bozalaka ezala malamu, to respecte mabele, likambo nyonso bokosenga bakosala yango.